na lingaki na ebisa yo lokomoko ebongi vraiment za na president makasi eza na génocide moko elingi esalema na Congo ya makasi biso baye toza na Kenya ya kotoyo tozwi flash moko oyo uti kosalema na 15h eza na réunion moko esalemi na 15h na Congo précisement na na territoire moko bazobenga soki Rutshuru pe moto auti kosignalinga makambo wana abengi nga partir ya ma 17h parce que bakotaki réunion wana a partir ya 15h basisango na ba 17h soko eza na moto moko oyo azaki na kati ya réunion wana moto wana aza 50% rwandaise ape aza 50% mutu sikoyo aza mutu moko oyo aza proche ya James Kabarebe bazotambola na kati ya cortege na ye siko bauti kobenga ngawa bayebisinga boye bazalaki na réunion na Rutshuru siko réunion na bakotaki esali epasi makasi nde auti kosinyalenga ebisinga sokoza na bandeko na RDC benga bango yebisa bango eza na masacre moko elingi esalema na sanza oyo na 12e mois kokende janvier balingi bamasacre bakongolais siko masacre yango elingi ebanda wapi ekobanda na Uvira, Bukavu, Goma, Emati, Rutshuru, Rongeri, Butembo, Beni, Bunya, Mambasa, Iziro, bakokita Kisangani pe komatarakindo paske baza na bezo basala balkanisation siko tete ya liboso oyo balingi basala bato ya liboso oyo balingi batushe baofisier congolais lokola neti bagenero wana lokola neti bakolonel na bamajor aloro sinyale bato mosusu oyo baza pembeni na yo basoda nyonso ya FARDC bazala pre vraiment parce que ni yango kikomona bakangi basoda ya FARDC nyonso baza na ka babima te bazalaka na ka eza koze loko wana parce que mpona nini balingi basala masacre nano bakobana na basoda bakobana na bagenero apres bakiti na basoda mbulumbulu bakokota na baka na butu nde bakosala siko masacre ya koboma bango na bamashete apres siko soki basisi koboma basoda nde siko bakota na basivile balingi badiminue nombre ya basoda ya FARDC na Congo afeke armée rwandaise ekonza siko katriko ya Congo alo probleme ezali ke esprike bato mosusu oyo yebi bango ke vraiment soki aza na ndeko aza soda aza major aza colonel aza général bazala prida soki kokundakunda ta baarme na mabele bakundakunda ata na kati ya bashambre bati yango na baseba mbetu bati yango na baseba matela paske balingi bazwa atake moko na butu kaka na sanz oyo babi operation ane kobanda na 0 bazobenga ngo selo réunion na bakoti operation machete bakokatakata basoda congolais na machete bakoboma bango na butu nde bazobenga babengi operation machete FARDC alors probleme ezalaki bongi bozala prida makasi pridante vraiment message na bauti kotindela nga apartir ya ba 17h15 nde vraiment mwana wana okelingaka mawatindelinga message nabisinga papa soko ozala bandeko no baza na Congo esprike bango ke vraiment bazala prida soki oza na ndeko soda aza genero bi aza soda mbulumbulu atambola sa arme te paske ekokoma na moma moko bakobotola basoda nyonso ba arme selo bongo aesplike nga bakobotola basoda nyonso ya FARDC arme bakotikala na arme te eza politiki moko balingi basala génocide nano na basoda balingi babanda na basoda apres siko nde bakita siko na basivile paske mpona ni balingi basala balkanisation ya kokata mboka bakikomona soki bakati mboka priske basoda FARDC mosu basi bakomi na kanda bakosevange yango bakikomona kebongi bakota nano na FARDC na basoda apres sikoyo ntango bakoneutralize basoda wana bakosala balkanisation sans probleme mpe belecture oyo ekoki kozala to mpe ekoki kozala te paske mpona nini rwanda nde ezogere baelecture oyo ende nazaki na bezwi na signale yo talaka bongo biso toza mosika kotoyo nde tozwi vraiment message wana batindeli biso nde nazaki na bezwi na signale yo vraiment signale mpe bamisusu surtout eloko ezosala biso pasi eloko esalinga pasi
mapinga na biso ba FARDC taraka kama kila bandeko bazonyo koma bazozo salaire ya malongati après balingi babanda kuboma boma mangulu kwa basoso esaninga pasi yango moninga na sinyaleyo sinyale pe ba misusu tala kaka bongo nzamba zoti kakongote réunion ekoti lelo na 15h bauti ko 6 mwana 17 na Rutshuru James Kabarebe azalaki kaganda zalaki na ipolitika kanambe azalaki nao bazobenge soki Moise Nyarugabu na Bazariasi bango nyoso bazaki na réunion wana antukande yango wana vraiment pole nanu bongo yo kibye nzamba batela bino kuna na Congo tozobondela kapona bino.